Oui, bambote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo la reine aye lisusu liboso na bino, bino mwa boyebi ke la reine ayaka pamba te. Soki ete bomoni la reine aye liboso na bino, c'est que likambo ezali. Nabandi na ezoke déjà, je crois un mois namemelaka bino lisolo moko ke nakutana na garçon moko. Garçon yango na bandaki komona bango pembeni awa pai nakenda kozwa mwana, ezalaki bongo na centre moko nakenda na bandaki kokutana na ye na mwasi na ye na bana na mwana na bango. So garçon yango tokutanaka na ye mikolo elekaka, natunaka ye ndenge nini mwasi na yo, ayebisaka ke mwasi na ye akima ye ntango azwaka mokanda, aboti mwana liboso. Ntango abotaki ye azalaki na centre. Soko ntango aye kobota deuxième mwana, abotelaka ye na ndako kuna oyo bazwa ntango mwasi abimi deja na centre. Nsima ntango mwasi aye kobota kaka deuxième mwana, mbala moko mpe mokanda mpenza evandi, mwasi akimi na France. Nabandi bozoyeba lisolo oyo nabetelaka bino. Baoyo balandaka la reine Nzinga bayebi ke lisolo oyo nabeta yango deja ezokende na un mois deja banda nabeta lisolo oyo. Soki botali na site na ngai la reine Nzinga, nalata elamba moko ya rouge, bokomona yango ke nalobilaka mpona concernant mwana mobali oyo mwasi akimaka ye. Sikoyo eloko nini esalami mpo ete naya lisusu liboso na bino? Ndenge kaka tolekaka awa liboso na bino, eza mpe na bato oyo balandaka biso. Mwana mwasi moko, camarade ya fille wana, alandaki ngai. Ntango aye kolanda lisolo nabetaki, asolola na nga mpo numero na nga ndenge batia yango deja wana. Bon, abengaka nga, asolola na nga na telefone, ayebisi nga ke lisolo oyo obeti, nalakisi yango camarade na nga, atali yango mpo eke neti na oyo aye lisolo yango eza mpenza yango, po ete bacamarade ya garçon yango babengaka garçon yango, babengaka mwana mwasi yango, babi ke ah, donc yo ndenge okimaka mobali na yo mpo ndenge ozwaka mokanda, oyeba problème yango ndenge ezalaki. Camarade ya garçon yango babengaka mwana mwasi yango, faye batuna garçon bango, babengaka mwana mwasi, bakomi koloba bilobaloba. Siko mwana mwasi mpe esalaka ye mpasi makasi. Ntango camarade na ye kobenga ye, ayebisi ye: oui, nayokaka mpe babengaka nga mpo bacamarade ya ex na nga bamekaka koloba na nga ba importe donc quoi, donc baloba makambo moko oyo esengeli kutu koloba te, esalaki nga mpenza bien mpenza te. Oui, sikoyo ntango mwana mwasi yango basoli na camarade ne, mwana mwasi yango alobi: ngai nakobenga motu asalaki émission te, yo solola na ye. Ayebisi ye makambo nini oyo ye amonaka libala oyo etindaka eke alongwa. Bon, ayebisaki nga makambo ebele. Comme te la reine Nzinga aza mutu moko alingaka mpe baproblème te, nga soki oye na lisolo na yo, nakobeta yango. Mais soki lisolo yango eza ekotama makambo moko mpenza oyo namoni mpena ke eza nango mpenza na ntina te, nakotia yango te. Ngai koloba na bino kaka mwa moke oyo ye alobaki na nga. Reste wana etali bango, bango moko basila kobongisa yango na bon na famille na bango, bango moko babongisa likambo na bango. Naboyi ke site na ngai la reine Nzinga ekóma site moko ya bapolémique. Oyo sia site moko ya bapolémique te. Awa eza bapolémique jamais ekozala. Nga mpe molukeli nga polémique, nakotika yo, yo nde obundaka na Nzambe. La reine Nzinga abundaka na likambo oyo ya ye moko. Bino boyebi la reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora. Biso ba la reine tobundaka na makasi na makambo oyo ya biso moko, me makambo oyo etami ya bato gauche droite tokota yango te. Bon, nazopesa mama Ijika bebe mambote epai ozali, ma préférée, c'est cœur sensible. Donc bambote na bino mibale wana de wana, donc nalingaka bino makasi, cœur sensible na mama Ijika bebe. Bon, sikoyo lisolo yango eza boye. Mwana mwasi asili koyebisanga ke ndenge na camarade na ye, abi camarade na ye, ntango azalaki na centre wana, bazalaki na bango mpena bien na mobali yango, bien bien, ti akobota mpe mwana ye wana. Soko ntango aye kobota deuxième mwana na ndako, donc epai makambo mpena ebandaka. Sikoyo ekóma kaka mwana mwasi yango ndenge ezalaka kaka, ketala kaka doki kozwa ngo na nsima ya mwana. Soki oboti, nsima yo kozwa doki malemi malemi. Ntango mwasi aye kozwa doki, mobali akomi koyebisa ye: kasi doki oyo ozwi, ozwi yango mpo na ngai, fosalaka nyonso soki nayebisi yo boye. Mpo basombaka ndako moko boye na Afrique. Ntango basombi ndako, ndako yango, mbongo yango ezalaki ya bango mibale, mwasi na mobali. Bon, naobetaka ndamu ndamu, mbongo yango ezalaki ya bango mibale. Sikoyo ekomi na famille ya mobali. Sikoyo famille ya mobali babotoli ndako yango, batia yango. Sikoyo ndeko ya mobali akomaki kovanda kuna na bana na ye na mwasi na ye. Sikoyo mwasi sikoyo asepelaki te, alobi ke non, omoni lupango wana, ndako wana tosombaki yango biso mibale. Eza toyokanaki biso mibale ke kotia famille na ndako te, kotia nde batu bafutelaka nde kuna po mbongo wana ezongelaka biso kote oyo tokoka pe kosomba lisusu mosusu lisusu po moko na bango azalaki mutu ya ngambo, mutu ya Angola te, moko azalaki mutu ya Congo Kinshasa, moko azalaki mutu ya Congo mosusu, Congo, eh, Congo, bon bino moko boyebi Congo mosusu, mosusu azalaki mutu ya Congo République démocratique de Congo ya siko moko Congo Brazzaville, toloba kaka toloba na mayele aboyi ba polemique na koloba te soki ezalaki mwasi to mobali baza eh, ekolo na bango eza différent. Ya sikoyo mwasi alobi ke mo nde tosombi wana, omoni mbongo wana ntango ezoyela biso, tokosomba lisusu kote mosusu, ekosala mpe bien. Omoni ke mbongo ezobota. Sikoyo nde ya na yo akomi kuna na mwasi na yo, omoni te ke bakolongwa lisusu te. Ngai nayebi biso baafricain nde tozalaka, okosomba ndenge ndeko na yo akevanda kuna, bakolongwa lisusu te. Bavandi wana, babandi kobota bana bango wana, bakolongwa lisusu te. Mobali oyo, yo mpe mpo ya nini boye? Soki ezalaki bandeko no bavanda kuna, olingaki koloba. Mwasi alobi non, osali erreur mpenza grave. Batiaka ndeko na esika te, po soki otie ndeko, akolongwa lisusu te. Bon, bavandaka kaka bongo, bamatata bamatata kaka lupango. Donc ndako yango ebimisa na kaka baproblème awa na Poto, mwasi na mobali, mpo mbongo basangisaki yango bango mibale, baproblème, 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 baproblème. Donc mwasi sikoyo ayaki susu ko kokangisa mbongo, asombi esika na ye na mboka na bango kuna. Ntango asombi esika na ye, mobali sikoyo ayebi mpe esika ke mwasi asomba, ayebi yango très bien. Mwasi mpe abombelaka mobali te. Ekomaki sikoyo mobali azoyebisa yo: moni, yo osombi esika na mboka na yo, sikoyo oyo wana mosusu wana oyo ya na nga avandaka kuna wana, kolobela yango lisusu te. Sikoyo tobanda kosangisa mbongo na biso, tosomba sikoyo oyo ya biso moko. Mwasi asepelaki nango te. Alobi: ngai so nasombi kote na, po ete yo moko oyebi ngai naza mayele na mbongo, nasalaka makelemba na ngai, nayebaka ndenge ya kobomba mbongo. Namonaki ke nde kuna ezobimisa makambo ebele. Tika nameka mpe kosomba epai na ngai moko mpa na biso, mpo lobilobi baproblème yango wana. Problème sikoyo eza wana, yo landela lupango wana. Soki kosengaka ya na yo, tozwela esika moko ya moke, to bandofutela, abandofutela, totindaka bambongo, abandofutela na esika moko boye, eza malamu. Lupango wana comme ça tosala tu, tobuka yango, totonga mpena malamu mingi, ekozala bien. Mobali oyo te, yo mpe kuna ndenge moko, yo mpe oza na lupango. Donc ekomi bango susu, donc incompréhension. Donc elataki mobali na ndenge moko bokondima kutu te. Bakomi koswana, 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 koswana. Mobali ayebisi ye: eloko na koyebisa yo, lupango wana oyo eza mpa na bino osomba wana, faut tia yango mpe na nkombo na ngai. Mwasi alobi: non, nakotia na nkombo na yo te. Bino boza mibali, lobilobi soki problème, ngai nakozala esika te. Tika ndenge wana nasombi wana ezala bongo, tokotia yango na nkombo ya bana. Oyo wana eza na Kongo wana, tokobunda nango kaka malembe malembe, comme ça totia yango kaka nkombo kaka oyo ya bana, kaka eza kaka mpe na nkombo kaka ya bana na biso, eza malamu. Aboyi, alobi kaka kotia yango mpe na nkombo ya bana te, ye faut ezalaka na nkombo na ye moko. Ntanga mobali yango makambo azalaki nango, abi faut ezalaka bon. Avant nabeta yango, ngai nasolai na mwa mobali yango, nasolai na ye. Ngai abi: ngai nalobi oyo ya yo oyo oyebisa ye nga, nabetaki lisolo. Sikoyo mpe ya mwasi, tala boye boye, nayebisaki ye makambo mosusu nde esengaki nabeta yango te. Tosolai na ye oyo ya bangambungambu ya bango. Bon, nabombi, natiki. Tosolai na garçon yango, mais oyo etingami keyeba mikeleke te. Alabai nakoki na koloba yango, esala yango eloko moko te. Oyo omoni nde tozoleka liboso, tosenga ntango tozoleka, tobebisaka mitema ya bato te, tobetaka mpe bamabaku te. Masolo mosusu tozobeta awa, omona ntango yo obeti yango bien kuna, sikoyo ebimisi guerre. Yango wana sikoyo la reine Nzinga sikoyo asengaki, atuni, bayebisi ye nabeta yango mpe naye mpe kobeta yango. Bon, epesaki mpenza pasi, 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 ti suka nango mwasi alobi garçon mo sikoyo akomaki kolala nde libanda, alalaka su na ndako te. Soki abimi, abimi, bakomomona ye na basi boyeboye na voiture. Donc mwasi akotuna ye kaka, kopesi mangala mabe likolo kaka ya lupango oyo ye mwasi autaki kosomba. Mobali asepeli te ndenge atiango na nkombo ya bana. Donc elukili ya bango baproblème moko akosakana te. Mwasi kovanda, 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 mobali caractère echangea, mobali akoliaka su na ndako te. Mobali, donc mwasi esalaki ye mpasi makasi ti ndenge basolola na bandeko na bango. Mobali sikoyo jour moko boye abeta ye mpe na ndenge moko. Mwana mwasi yango akenda oparar na nini oyo na Frauenhaus. Frauenhaus, bato bayebi na Deutschland bayebi bandako ya basi. Mwasi akimai kuna, kokima akimai kuna, ndenge ezalaka baconseil kaka ya bato babondelaka ye, bayebisi azonga. Mwana mwasi ya bato mpe asilaki mpe ye kozonga. Ntango azongi, Matata ezalaka matata, kobeta ye, kobeta ye, kobeta ye, kobeta ye, ti garçon bayebisaki eke yo ndenge ozosala nga boye, jour mosusu yo jour mosusu na bandako wana, ndako wana osomba, oyo omonaka ya ndako moko, soki esisa esisa, soki olobaki esila kitoko ya bandako, soki ndako moko ozomona yango lokola eza fin, lokola eza soki villa, soki bamarke nini, donc ndenge ndako oyo ya président avandaka, ozomona yango, ndako yango mpe ezaka nango ntina, namona yango, yango ndako oyo ozotutila tolo. Donc koloba ya mwasi kaka maloba moko ya nkele, ya nkele, ya nkele, ya nkele. Donc mwasi sikoyo esalaki ye mpenza bien te. Ti mwana mwasi kovanda, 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 kovanda na nde mobali azoyebisa eke un jour yo okotika bandako wana, un jour yo même bana oyo moto akobokola bango mbanda, un jour yo amonaki ke maloba wana azoloba, azomona mpe mingi na Poto. So bato bakobimisa, so mobali azobimisa yoka maloba wana, to mwasi azobimisa yo maloba wana, sukasuka nango esalamaka mpenza. Ti mwasi azwaka biloko na ye, akangisaka yango, akimaka mobali na ye. Mais mwasi ayebisanga atikala kotikela ye lettre, akomaki mpena ke koluka ngai te. Ndenge nayebisaka bino mbala wana, atikelaka ye mpena lettre, akomaka wana. Mobali alukisa ye, mobali alukisa ye, akenda partout, abenga, benga, abenga bandeko na ye. Bandeko na ye bayebisa eke tomona, toyebi ye mwasi no akenda te. Akendaka mpe même na police, aketuna bapolisi. Mwasi asignala ye déjà polisi ke ye azolongwa na ye awa. Mwasi asignalaki polise, ezalaki te ke akimaka na ndenge ya ye moko. Asignalaki polise, polise bayebisaka ye komeka kutu te okende olanda mwana mwasi wana, po combien de fois mwana mwasi oyo avimbi miso, combien de fois obeta ye, après maloba nyonso oyo olobaki, toza nango awa. Yo banda kokani mwana mwasi, oboma ye, tobengisaka yo, oyaka awa, totunaka yo, owanganaka, mais toyebisaka mwana mwasi oyo agrave yo. Ti suka nango, mwana mwasi alobaki ya kovanda lisusu wana te, mpo azobanga. Mwana mwasi asilaki kokima, akendaki na ye France. Polisi mpe eyebaka omoi so papa makambo sikoyo oluki, nzoka polisi ayebaka na ye, polisi ayebaka yo. Oyebisa ye la reine Nzinga ke polisi ayebaka te, mais polisi ayeba ye makambo na bino nyonso wana. Omoni sikoyo, mwasi akenda na ye, hein? Sikoyo conseil oyo nga mpe la reine Nzinga, mpo la reine Nzinga abandaka mpe apesaka conseil. Conseil oyo nga na kopesa bapapa na ngai oyo atangami, aza na makambo wana mabe, ntango Nzambe apamboli yo, apesi yo mwasi, apesi yo bana, antuka mpona nini kozala motema mabe bongo? Ndenge tozalaka boye na Poto, tosalaka biso basi mibali, toza basoda, tokendaka misala, tozosala. Sikoyo soki omoni ke bozosala bino mibale, bosangisi bambongo wana, bambongo bosangisi, bosombi esika moko, papa, eza eloko moko te ke omona nyonso kaka ndenge mwasi azosala eloko te, ndenge kaka yo, kaka yo, kaka omitia kaka ke konde to bakovimbisa mapeka yo kaka. Donc bato bayokaka nde yango tozoboya, tozoboya nde bato bayoka oyo bamimonaka kaka bango, eloko nyonso akosala kaka ye, azalaka mpe na tort te, kaka raison nyonso kaka ye alata yango. Bato ya bongo nde tozoboya, hein? Bato ya bongo nde tozoboya yango na papa. Soki omoni ke bosala eloko na mwasi na yo, bosangisa bambongo wana, bosombi esika, eza malamu mi botiaka bakombo na bino na bana na bino, po lobilobi toyebaka te, lobilobi soki boza te, bana baza wana, hein? Bozalaka te ke osombi esika, ozwi kaka, otie bandeko no bakevanda ape buku yango, lupango, komba bandeko na yo. Omoni te ke lupango mpo koperdre yango, soki mwasi ya bato aloba te, hein? Amona kaka ke makambo nyonso wana kaka eza wana, eza normal, aloba eloko moko te. Papa, eza mpena malamu mingi te, papa na ngai. Nyonso wana oyo esalamaki, mpo na ngai na koyebisa yo ke eza nde yo nde oza mabe. Tosololaki na yo, soki eza bongo papa, ndenge mpo mekaki koyebisa ke mama, oui, nyonso ezalaki bongo, mais ozwa mayele, okosala lisusu baerreur wana te na vie na yo mobimba. Donc ezala kaka bongo, papa. Mbala nsima soki ozwi mwasi, yeba ndenge nini bokozala na mwasi na yo. Yeba ke ntango boza na esika, eza esika ya bino mibale, eza ya yo moko te, eza esika ya bino mibale. Surtout bana, surtout bana, soki bana baza na kati, eza na bana. Biloko wana tosombaka nyonso ezaka ya bana. E papa, sikoyo operda mwasi na yo ya malamu, operda mwasi na yo ya malamu. Ntango tosola mbala wana liboso, olobaka, opesaka kaka raison na yo, kaka raison na yo, mais vérité sikoyo ebimi. Papa, na tuni yo mpe oyebisi nga oui, okomi ondima sikoyo mabe na yo oyo osala, okomi kondima yango, malgré oyebisi nga ke mosusu oyo wana naloba yango te mpo eza malamu te, eza ya bato mingi bayebi ye, naloba yango te. Oui, nakoloba yango te, mais nga ayebi ke papa osala mabe, nyonso wana kuna eza malamu te, hein? Biso basi nde bomonaka biso boye. Ntango oza na mwasi moko ya malamu, soki ozosala ye malamu, ozala mpe malamu, mais soki oza na mwasi ozosala ye mabe mabe, biso basi tobombaka mingi na motema. Tobombaka, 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 ntango tobimisa yango ezalaka catastrophe, ezalaka bombe. Omoni yango wana, papa, conseil eza kaka bongo. Ndenge yo moko ndima mabe na yo oyo osala, eza malamu mingi. Nzambe mpe akopambola yo. Mpe mama, mwasi na yo pai ozali sœur na nga, eza lisolo oyo ngai namemi, oyo bopesi ngai. Merci ya mingi ndenge ofongolaki motema na yo koyebisa camarade na yo asolola na nga. Merci ya mingi. Likambo nyonso esengaka kaka kosolola, kosolola, mpo mokili oyo esalama kaka na liloba. Mokili esalama na liloba. Nzambe Papa, ntango asalaki mokili na ye, asalaki yango na motema moko ya kokita. Asalaki yango te mpo ete biso tozala mitema mabe. Asalaki yango te mpo tozala malamu, tolingana moko na moko. Mais biso awa siko na mokili oyo toye, tolingani te, tomona kaka biso biso, kaka biso biso. Eza mpenza kitoko te, eza kitoko te, surtout makambo mabala. Tokolobela yango kaka na émission na biso nango nalobaka Coração Aberta. Nakolobela yango kaka à cœur ouvert, Coração Aberta, tokolobela yango kaka. Bon, lelo bokolanda pasteur, bokolanda mpe pasteur na biso, bokotala ye, pasteur na biso Anderson de Jesus. Ye mpe azoloba makambo moko malamu, mais aloba na portugais. Mbala nsima akoleka mpe akoloba na lingala, mpo ye alobaka balangi nyonso: portugais, français, lingala, nyonso na badochi to alobaka. Mbala nsima bokomona ye mpe na La Reine Nzinga TV. Bon, mpona lelo tosukisi boye. Bon, nakotinda mbote na ye moko, ye moko, ye moko, ye moko Alpha Mies, ye moko Alpha Mies na Bordeaux. Papa Mapasa, Nzambe abatela yo. Tozalaka bomoko na La Reine Nzinga. Nzambe asunga biso. Donc yo nde oza sponsor ya La Reine Nzinga TV. Tala elubu, elubu moko kitoko. Mama Gabriel alambeli biso tsaki madesu, mama Tobi alambeli biso soso ya mwamba na dongodongo. Tala kaka. Donc nyonso wana eza grâce ya sponsor na nga Alpha Mies. Merci papa. Mbala nsima eza koya te, koya makambo ya minene ekosalama na nkombo na yo. Merci. La Reine Nzinga atindi bambote ebele. Apres nakopesa lisusu star na biso, Star Mbozo. Wana nde mwana ndako, Star Mbozo. Kala te bokozwa, kala mingi te album ezobima. Donc kala mingi te na La Reine Nzinga TV. Wana nde aza mpena mwana ndako, mwana ya ndako pene ya La Reine Nzinga TV. Tokangama kaka biso misato, ekosala bien. Mpe nazotinda lisusu mbote na nga bafidèle oyo ya La Reine Nzinga TV. Nabandaka nanu moko na Teresa Makela, mama na Vanessa, ye moko mana Elise Ndombele, Nicoleta Mapasa. Bon, bozala kaka fidèle ya La Reine Nzinga TV. Nalingi bino mingi. Nazosukisa epa bana na nga. Nzambe abatela bana na nga pai bazali na banzela na bango batambolaka. Nzambe azala na bango. Apres naopesa lisusu moko lisusu ya mwana oyo azalaka fana La Reine Nzinga. Ye soki amoni batieli nga bacommentaire, aye kobengaka: "Mama, batieli yo commentaire, commentaire." Mpo nakende kotia kuna mpo napesa réponse. Soki napesi réponse te, aloba: "Mama, pesa réponse kuna." Ya kontolaka La Reine Nzinga TV. Aza na 8 ans, akontolaka La Reine Nzinga TV. Soki batie, ayelanga mbangu: "Mama, yaka, yaka." Donc Alina, bambote na yo Alina, Alina Morais. Zalaka bongo, sungaka mama na yo, mpo toza na ba totia ba nde nakoloba. Donc baémission na biso eza ebele kuna, ebele. So soki moto atie commentaire mo, tobosanaka. Mais La Reine Nzinga TV azala, so moto atili commentaire, apesaka réponse, mpo tozala biso bato baboye te, bato bavimba vimba vimba. Awa na La Reine Nzinga ezalaka te. Otie commentaire, ozwi réponse na yo na ndenge ya bien mpenza, mpo ntango ozwi déjà maboko na yo ozokoma quand même. Nga mpe faut nakoma wana, tieli yo motema. Ok, nasuki boye mpo na lelo. Bozala malamu, Nzambe abatela bino. Tosukisi bongo na komba Papa mpe ya Mwana mpe Elimo Santo. Merci Saint Jésus, amen.